Voilà, poulet riche. Boutique bijoux d'or, Mossi. Elengi. Boutique bijoux d'or, Mossi. Elengi. Voilà, poulet riche. Boutique bijoux d'or, Mossi. Elengi. Comment Ozana Selembao, Ozana Bumbu, Ozana Makala, Ozana Changu. Au comprendre, Ozika transport Moko. Transport, il y a Victoire Gambela. Dans le bien Victoire Gambela. Référence à Bongolo. Si vous voyez dans Bongolo, bah, Malama au continue à venir Irebo Zawapi. Bah, la question à venir Irebo, numéro A37. Ou alors Okuta, Flat Hotel Bidor. Bon, vous avez la page Facebook. Eh, page Facebook, WhatsApp, Viber, Zander, Nini. Donc, tu dois t'y Zander, t'y na Google, Bidor TV, na boutique, Bidor, na chaîne, Banini, Eza, na YouTube, Ezali. Oh, à la gérante na biso, à la gérante na biso. Numéro na biso à téléphone, Ezali, jamais Kozanga. Numéro à téléphone, Ezali, 243, 84, 23, 81, 486. Parce que vous allez libre, na WhatsApp et vous allez. Bandila Moussus. Ceux qui ont bien dit biso au position na R, nous parce que WhatsApp et vous allez. Au émergent mingo place combo baïba déjà mais au pénas succès au et Matissa Kabo c'est tout. En tout cas moto na Salamark na Big Star mais moto a pistona magastiza le roi de la forêt parce que il y a une rêve musus on a ngai naza déjà sina komeli na yebi boulango mais faut et si kamo ou n'affronter ba grande salle n'affronter esprit morobo moi lelo na maintenant dans un groupe nanga nazo émerger bien na obtenir na croiser ma beau côté ou c'est des maison mère les esprit état d'esprit donc pas nabiso ata oza danger ata oza total aka total c'est dit wenge ata oza danger comprendre na ki danger na total oka boy omoni ba esprit on venga zagé 12 tia 12 ama mususu 12 tia yo 12 olinga ngote 12 ah bon, chaque mouvement, chaque sika, ils ont une marche, ils ont une façon, mais 12, bon. C'est bien, il y a besoin de 12, ben, il y a besoin, mais il a c'est parce qu'il y a un salaki. 12 monsieur à la nine, 12 monsieur à pas activer. Au là, au lelo tikali. De Tobaroti Gali au Katani. Mais on a 12 activages. Dans le bas, 12 ans, ils ont pour bagano te vas-y. Ça là, mon nana, lilo, na fierté à maison mère. Na fierté à ouira. 12 ans, ils ont dit. Hein? Ils ont dit 12 ans. Ah bon, nana mon ango pété. Il y a la 12. Mais bon, na mon ango pété. On dirait ça, des ça, on dirait les kemba, on dirait l'esprit, on dirait netka. Bah bouton, bah fan, bah minimum, bah autre chose, bon, ça. Bon, les termes on a dévalété. Mon loge de la forêt na plateau, mais gana go, hein, mais gana ko panza ena no crâne expliquer yo. Kabo c'est bolembi. Na musique on a papa bon. Na musique. Papa na ngai musicalement ça général de Fao et puis en passant par Boziana et Werason. Donc, bazar la 3. Misato. Mais na bango nyonso au préférant nani penato. Bon papa Misato préférence c'est Zalaratin, bazar papa biologique na yo. Papa, le Zalatin au préférant nani na bango Misato. Te so bi préférence mutu moko wana te. Bango nyonso tout bazar isika na sala ba parcours et puis parcours ezala meilleur. Mais mutu oyo asala ke ba découvrir nga ba yebanga so na sala passage na maison mère, na t-shirt ça général de Fao, il faut na reconnaître grâce à lui. Donc hier ce qui ngai ke wera son acceptanga ayebisaka nga jour na salaka test première fois abiyo normalement ko ça test été parce que na tala on a vidéo le roi de la forêt tango pe na beta porte na t-shirt abi na yebio na yebi artiste wana na yebi timbre vocal et puis na yebi aza bosser voilà. Mais c'est parmi les ça va tu la boutique là.
Oui, appartement la biso, oh maman bijou à Lubaka, appartement simple. Tous en a deux sortes, il y a appartement simple. Tous en appartement simple, oh ezali à $15 par jour. Tous en appartement simple, oh ezali à $20 par jour. Maman bijou soya koloba $20, koloba 20 euros, ça dépend à pays ni oyo vandi parce que euro na dollar pour le moment ezakaka ndenge moko. Appartement na biso bozo mona mbetu ezali appartement oyo ezali appartement simple toza kozwa yango na ba séjour soko osala plus de 14 jours to kozwa yango na 20 euros par jour. Soko osala moins de 14 jours to kozwa yango na 25 euros par jour. Appartement na biso ezali na garde-robe na kati, ezali na télévision na kati, ezali na frigo na kati, ezali na cafetière na kati, ezali climatisé. Ezali na mbetu ya 2 personnes. Appartement na biso bozo mona ezali na douche debout ya kitoko, toilette na biso ezali propre. En tout cas ndako na biso oyo appartement na biso oyo bozo mona ya $20 par jour. Yango yo eza kitoko makasi. Toza na appartement oyo ezali ya $15 par jour. Yango pe ezali na biloko nyonso tu ndenge bomoni na kati, sauf que kuna eza na garde-robe te, kuna totia régal moko likolo, oyo mutakoki koya kotia ba valise na ye likolo. Contactez biso na appartement oyo bozomona, bokozala jamais dessus. À part ba appartement simple, toza na appartement na biso oyo ezali chambre, salon, cuisine, toza na appartement oyo ezali 2 chambres, salon, cuisine. Toza na problème ya maïté, toza na problème ya couranté, notre appartement eza kitoko, eza wana pona bino bana ya poto, benga mama bijou, contactez mama bijou, okozala jamais desi. Ndaku na biso ezali na sécurité assurée. Mama bijou alobaka ndaku ya $15, zwa yango penza na valeur ya $15, kozwa yango na valeur ya ba 5 étoiles te. Benga ngai, na pesaka toujours adresse na biso ezali na Matonge, eza na Makampante, eza na Gombete. Si vous avez besoin de vérifier ndaku na yo avant benga mama bijou, avant ça osala à compte na mama bijou, benga nga la pesa o numéro ya gérante na biso, kende visiter place na yo, yaka zongela mama bijou pona osala réservation na yo. Borozala jamais desi ndaku na biso eza wana pona ba séjour na bino. Merci. Eye na kati ya Matonge, maison de passage na biso.
Maison de passage nabiso ya goyo, maison de passage nabiso ezana ba climatiseur, ezali climatisé. Maison de passage nabiso ezana matonge na Irebu A37. Maison de passage nabiso tozana ba appartement où ezali ya 2 chambres, salon, cuisine. Tous les 2 chambres on ezana ba toilette na kati. Maison de passage nabiso tozali na appartement où ezali kaka salon, salle de bain, chambre na cuisine. Tozali lisusu na appartement na biso où ezali appartement ya pamba lokola chambre na toilette. Toilette na odo salle de bain na ona kati. Chambre où ezali ya pamba où ezaka na salle de bain okoyamba bapaya na yo na kati. Chambre où ezali chambre salon cuisine, salon ezali ya munene comme okoyamba bapaya na yo na kati, comme okoki koyamba bapaya na yo libanda. Mai na biso ebimaka kitoko. Courant na biso toza na ba lune ebele. Toza na groupe na biso soki courant ekeyi totie essence na kati ya groupe. Ndako na biso ezali sécurité, ezala sécurité ya makasi. Maison de passage na biso na matonge toza kobengisa bino. Mwana nyonso to ya poto. Benga numéro oyo ozomona. Réserver place na yo pona ozwa place na yo ya kolala. Na kati ya maison de passage na biso tozali na boutique. Boutique o bazoteka ba du verre, bazoteka nyonso tu na kati ya boutique wana. Tozali lisusu na nini voiture autotie na disposition na bino batu bozoya na kati ya maison de passage na biso auto bengi yango Bidor. Contactez Bijoux d'Or TV. Contactez numéro oyo moni, réservez place na yo. Ozwa place na yo avant parce que ba place na biso mingi eza kozala toujours occupé. Benga avant zwa place na yo. Okozala jamais déçu. Merci. Appartement de chambre, salon, cuisine. Ça c'est la chambre. Appartement numéro 3, c'est ça. Ça, c'est appartement numéro 3. Notre appartement, c'est à Matongue, à Irebu A37. Notre appartement, tout à ventilateur, au cas où le courant à Congo est faible. Nous devons payer ça ventilateur. Mais tout ça a climatiseur, oui, il y a TV, il y a frigo, climatiseur, nabiso yango ana. De la zabo na zala malili moko la chambre froide. Ça c'est notre climatiseur, notre appartement pour votre séjour à Kinshasa. Venez contacter Bidor TV. Tu veux la salle du Benango. Je sais pas si vous m'en bien. C'est ça.
C'est ça, douche c'est la douche debout. Appartement numéro 3. Notre miroir. C'est ça. Notre appartement. Pour votre séjour à Kinshasa, venez contacter Vidar Suivi.